Mwasi ya kobala 3, patron azwi kintsatsa, azwi matshatsha na nzoto, abandi koyebisa ye: ozokipe mobali moko boye, mobali yango asatela mbongo te, ana eloko te, yaka na offrir yo quelque chose. Mwasi wana kuta okipe te, aotunaka mobali: ça va kuna na se? Oza na besoin mai? Nakende osombela mai omela. Mobali abi te, naza na besoin mai te, naa na besoin eloko te. Mobali na patron na bi atuka basi, bana basi mosusu: yo mwasi kitoko boye, ozolanda motu moko azanga ntina. Mwasi na bi te, azanga ntina te, aza mobali, eza mpe problème na yo te. Yo ozelaka basi solo voiture na yo, c'est mon mari, donc nakozela ye. Ngai naza mwasi oyo basombaka na mbongo te, naa na besoin mbongo te, naa na besoin ya bolingo, naa na besoin ya bonne personne, naa na posa ya mbongo te. Tala basi ya kobala. Ah, mibali mosusu bozalaka boye: ozwi mwasi ya boye, oke konégliger ye. Mwasi oyo azolanda matériel te, mwasi azolanda mbongo te, azolanda nde bolingo. Aza na besoin ya mutu moko apesa ye bolingo. Nzoka mobali na se ya voiture azoyoka bango.